Mbote bandeko oyo nyonso bozali kolanda biso tozali bongo live sur notre chaîne YouTube na kombo ya New Concept pe tozali kosenga na bandeko nyonso oyo balingaka soutenir pe supporter mosala ya moto tango azali kosala ngo mpona informer, éduquer, équiper les corps de Christ oyo balingi koyeba. Tosengi na bino bo s'abonner massivement malgré tozali na Facebook, toza na ba réseaux sociaux, pe toza na Twitter, pe toza na ba biloko presque nyonso. Na lingi ko loba na bato boye oyo basali ba birthday na bino malamu. Et puis semaine passée tosalaki émission awa ezalaki première partie. Tomoni bien que toyokaka nzambe Elohim le créateur oyo asala biso nyonso na mokili oyo abimela bato na mokanda na nzambe pe azali ko continuer ko bimela ka bato na mokili oyo. Soki bolandaka émission moko elekaka na télévision mingi na ba réseaux sociaux na kombo ya Seed Road okomona bato oyo balobaka makambo ya mingi ezalaka bato bazali bato balandaka bango ebele te ba genre ya ba ensemble moko to mangomba moko oyo ezalaka mokeme bakotaka mingi na mozindo ya prière mpona kolinga kolakisa na bato mpo tomoni ete nzambe wana azali esprit biso mpe bato na mokili tozali esprit mais biso bato nde tozali na nzoto pe tozali na oyo babengi l'homme intérieur mais kasi nzambe wana ye azali un esprit toyokaka ezalaka na forme ezalaka pe na bamatière na yango bongo matière ya nzambe ezali nani amona nzambe tomonaka bato basalaka baobjet d'art mingi bango baza mingi na mayele moko boye ya komonaka makambo baomona na monde des esprits pe bakotandisa yango biso bato yango tosalaka attention na makambo mingi to oyo elekaka na mokili toyebaka te tosalaki première partie pe tokokota na deuxième partie mpona koconclure message oyo tomoni ete awa Elohim Yahweh abimelaki Balaam na butu tango azalaki kolala na pongi donc na tango moto alali na pongi yoka instruction ya nzambe ezalaki mpona kokebisa ye na mokanda na nombre 22 pe na verset 20 tokotanga makomi na nzambe histoire na ba évidence ke ezalaka na makomi na nzambe mpona kozwa tan moto yo moko tango mona tolobi awa lisusu na point ya 25e point l'ânesse to agneau ya mwasi oyo azalaki nyama banyama ebele bamonaka makambo ebele nyama wana amonaki ange de l'éternel soki tozoyoka na bible bazoloba ange de l'éternel elobeli biso mingi ange de l'éternel ezali présence ya Elohim ye moko na hébreu soki ozali na bible ya hébreu okotanga biloko oyo okomona yango na éclaircissement nyonso balobi ete abimelaki ye en personne pe atelemaki na nzela na bango na mokanda na nombre 22 23 tokomi na 26e point lisusu Anes azali nyama ya mwasi ayaki komona lisusu Yawe na champ ya elanga bisika balonaka babilanga na nzela na yango esika ya champ amoni na nzela amoni présence ya Yawe na nombre 22 verset 24 na 25 tokomona lisusu awa na point 27 ezali kolobela biso boye encore une fois de plus l'ânesse wana ayaki lisusu komona Yawe na nombre 22 26 na 27 et elobeli biso boye et se plaça dans un lieu où il n'y avait point d'espace pour se détourner à droite ou à gauche. Moto l'air nyamazo mona motazo mona na ye rien du tout parce que misoyo et sala ezali na limitation na ya mingi
pona komona makambo oyo ezali surnaturel nalobaki yango na ba video mingi nasalaki ya monde des esprits. Miso na biso batu ezalaka bloqué ya komona des choses spirituelles. Yango moto oyo apriaka ya na mozindo na bosolo nde nzambe ye moko akopesa yo capacité ya komona des choses spirituelles oyo ezoleka na monde des esprits. Toyebelaka yango. 28e point ezali boye. Tango ye moko Yahweh ayaki kofungola, tomoni likambo ya Yahweh ye moko ayaki kofungola miso ya Balaam. Pe ayaki komona Yahweh Elohim na Nombre 22 31 à 38. Awa Yahweh amimoni samaki à partir ya ba fait na verset 35. Ce qui otali na verset 35 otangi tu verras. Instruction eyaki ko pepesamaki ye boye. Tu ne feras que répéter les paroles que je te dirai. Pe ye atosaki yango Balaam. Na 29e point ezali boye. Na Nombre 23 verset 3 à 10. Pe Yahweh akutanaki lisusu na Balaam pe apesaki ye maloba ya koloba. C'est un Dieu fidèle. Soki olingi ozala na vie bien, kolobaka makambo selon yo moko te, kotaka mingi na mozindo, tu diras des choses oyo ekoya kobima oyo balobaka. Ainsi dit l'Éternel. Non pas émotion, sentiment na yo, okomisango za la parole de Dieu à faux. Yango nzambe apesa biso discernement, apesa biso et attendement ya koyoka pe komona pona koyeba. Na 30e point zali boye. Lisusu tomoni awa na mokanda na Nombre 23 16 24. Yahweh akutanaki lisusu na Balaam pe atiaki maloba na ye na monoko na Balaam. Ezali très capital ya koyebelaka makambo. 31e point ezali kolobela biso. Josué amonaki Elohim na forme visible ya nzoto pe atielaki ye mopanga na maboko. Imagine nzambe aya afungola yo miso akotiela mopanga na maboko. Mopanga ezali mopanga physique po boma batu te, mais ezali mopanga ya des choses spirituelles. Oyo balobi adoration oyo ezali permis. L'arrivée du chef de l'armée de l'Éternel, Josué, na Josué 5 13 à 15. Awa tomoni pe évidence visible. Totanga na Apocalypse awa lisusu. Apocalypse 19 10. Apocalypse 22 8 na 9. Esika adoration ezalaki refusée parce que nzambe alobeli biso polele ke tokumisaka ba ange te. Tomoni yango. Je pense que nalobi mingi makambo, il y a des choses spirituelles, il y a un monde des esprits, il y a ba ange. Bo se referaka na ba vidéo wana lokola étude ya koyeba makambo na mozindo. Na 32e point, Elohim ayaki lisusu komi monisama na Israël po na infidélité na bango. Moni soki bobungi makambo na nzambe esengaka nzambe aya kopesa bino alakisa bino bosoto po ete bozonga na nzela. Awa tomoni na mokanda na Juge chapitre 2 verset 1 à 5. Esprit de repentance ndenge mboka nanga Congo ezali kosenga biso esprit de repentance. Tomonaki mokonzi oyo azali na pouvoir sika oyo na président Félix Antoine Chilombo Tshisekedi abimi na stade alobi na déclaré mboka oyo na maboko na nzambe. Ezali forme ya repentance na mboka. Tozali komona te changement ebandi koya na mboka. Mopepe na malamu ya mboka ekomi kokota. On dirait loboko invisible eza likolo na ye, eza pe likolo na Congo po bato bana motema malamu basala bolamu. 33 point le Bible. Yahweh
amimonisama lisusu na Gédéon et sous les térébins d'Ophra na présence visible lokola moto réel mais yé moko le créateur. Juge 6 11 à 23. Toye komona lisusu awa pendant que bazali kobengaka ye na verset 11 ange de l'Éternel et na 14 16 baye kobenga ye ange. Na 34e point Elohim amimonisamaki lisusu na Manoak na mwasi na tango bazwaki eyano ya prière na bango baye kobota mbotama ya mwana na bango oyo tobengi Samson na Juge 13 3 na 7. Omoni bino ba mama fo bozaka na esprit ya prière mingi toyaka na mokili na nzela na bino soki mwasi asalaka prière ndako wana ezalaka très balancé. Balobi une femme sage bâtit bien sa maison, non pas une femme insensée oyo akokamata ndako na ye aye kozindisa yango ye moko abandi koblame bato. Tomoni awa prière résultat nango. Elohim lisusu na 35e point ayaki komimonisama lisusu na présence visible na Manoak na mwasi na ye. Réponse ya prière na bango. Juge 13 8 23 na 22. Et il dit à sa femme, nous allons mourir car nous avons vu Dieu. Omoni alobi nzambe koki komona ete mais soki omoni ye vi na yo moto esengeli ko changer. Bawana na makanisi ya moto nzambe nde moto ayebi nyonso ezalaka kati na mitema na biso pe na makanisi na biso malamu. Elohim ayaki lisusu komimonisama na bomoi na Samuel na 1 Samuel 3 21. L'Éternel continuait à apparaître dans Silo, car l'Éternel se révéla à Samuel dans Silo par la parole de l'Éternel. 37e point. Elohim ayaki lisusu komimonisama na bomoi na Samuel pe alobaki na ye ke akozala prophète na 1 Samuel 3:10. Présence visible yango nde évidence toyoki pe totangi yango na malamu. Na 38 ezolobela biso boye na 1 Roi chapitre 19 verset 11 à 18. Tomoni Eli amonaki Yawe tango atelemaki na ngomba liboso na ya Yawe et tango Yawe ayaki koleka Yawe koya ale aye amimonisi pe aleki. Tomoni susu na point ya 39e point na 1 Chronique chapitre 21 verset 16 à 17. Toye komona lisusu David, l'homme selon le cœur de Dieu, amonaki Adonai oyo azali maître pe esika na verset ezali na verset 16. David alobike amonaki ange de l'Éternel, simplement amonaki nzambe ye moko. Na 17 ayi koloba boye abengi ye Yahweh, elobeli biso esika amonaki présence na ye na 2 Chroniques chapitre 3 verset 1. Esika wana nde esika oyo bayaki kotonga temple. Moni batongaka ba temple kaka boye te, batonga temple na signification moko beto moni yango awa. Eza tenga mutu na créer makambo te ezali la parole de l'Éternel. Yahweh lisusu ayaki na point ya 40 ayaki komimonisama na vie ya Job. Job 42:5. Mon oreille avait entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Alobi na matoi na ye ayokaki
bazolobela lisolo ya Yahweh. Mais alobi miso na ye eye komona. Donc nzambe azali visible. Nzambe azali to babengaka ba rayon cosmique te. Oyo ezali ba rayon cosmique ekotaka na cosmos awa na monde po ezalaki nzambe, il est vivant, il est le même hier, aujourd'hui pe éternellement. Yahweh ayaki komi monisa malisusu na bomoi na Esaïe na kati ya temple na Esaïe 6 na Esaïe 6, j'ai vu Adonai assis sur un trône très élevé et les pans de sa robe remplissant les temples. Donc nzambe alataka bilamba na 42 Amos ayesi lisusu ko déclarer pe kolobela biso etena Amos 9:1, j'ai vu le Seigneur qui se tenait sur l'autel. Ayek toye komona lisusu na 43 Actes des Apôtres 7 verset 54 à 60 na 56 elobeli biso boye. Voici, j'ai vu le ciel ouvert et le Fils de l'homme debout à la droite de Dieu. Oyo Étienne motoaga kolobela biso boye. Awa toyi komona lisusu na 44 Jean amonaki Yahweh et corps glorifié ya Messie le Christ na Apocalypse 4 2 na 11 na Apocalypse 5 verset 1 à 13 ékeyi. Na Apocalypse 1 verset 10 à 18 totanga pona ko mimonisama ya Yesu Kristo. Na verset 11 Jean lobeli biso boye, mongongo elobi boye, nazali alpha pe omega. Pe na verset 12 elobeli biso boye, pe na 13 elobeli biso boye, amonaki 7 chandeliers d'or, présence visible ya Yesu Kristo ezali nde somo bandeko. Toye lisusu komona ndenge ba prophète bamonaki Yahweh na forme na ye, nzoto na ye ndenge azali ezalaki na forme ya moto, suki na ye, miso na ye, ba parti mosusu ya nzoto na ye, bilamba na ye, na trône ya chariot na ye, ndenge ba chérubin bazalaki kolakisa bango na vision. Ézéchiel amonaki Yahweh, Ézéchiel 1 2 28. Daniel amonaki ye, Daniel 7 9 14 10 5 na verset 10 na 5 na 9. Zacharie pe amonaki ye na Zacharie 1 verset 8 à 20. Ba verset zali belé na kokaki koloba na nyonso te. Te komona lisusu na kati yao. Enoch amonaki Yahweh. Noé bamonaki ye en présence ndenge azali toyebela yango. Bible mokanda na nzambe ezali buku ya affection te, ezali buku ezali kosala biso to se référer na makomi wana yango nalobaka toujours que mosala nzambe kosala ngo na makambo yo yebi na ba révélation oyo yebi yango ne nzambe ko use yo tika ete nzambe a use nga na yo na pokwa na lelo. Personne awa toyokaka likambo, personne n'a jamais vu Dieu. Le Fils unique qui est dans le sein du Père est celui qui l'a fait connaître. Likambo ya komona ye face à face na gloire na ye toyoka awa. Na mokanda na Matthieu 1 na mokanda na 1 Timothée 6:16 elobeli biso boye. Qui possède toki yango, qui possède l'immortalité, qui habite une lumière inaccessible que nul homme n'a vu ni ne
peut voir à qui appartient l'honneur et la puissance éternelle. Moni yé mutada na puissance éternelle. Tolo ba place wana amen. Bato awa na mokili ba expérimenter Yahweh ndenge na ndenge. Ba mona ye pe ba yoka mongongo na ye. Melongi na nzambe komona yango boye ezali permis te parce que yazali oyo azali immortel. Biso bato na mokili tozali ba personne mortelle. Oyo nyonso ayaka na mokili oyo tozali na ba corps mortel. Mais lui là a un corps immortel. Tika ete vidéo oyo et continuer à révéler le peuple de Dieu les choses ya mozindo ya makambo na nzambe po oyo alingi ko sala mosala nzambe na boboto nyonso azala na tendance ya kotangaka pe ko sala ka ba recherche comme moi papa Eugène. Mon rôle na corps du Christ c'est faire des recherches. Po nazalaki na Dallas na mbula moko na monaki na fandi boye mama moko na yebiete ya mondela uti mosika lati bilamba pembe aye aye kovandela nga na pempene azolo bananga alobi nazali komona nzambe aza ko utiliser yo mingi na makambo babengaka ozali lokola un gardien ya makambo na nzambe lero nanga nazo comprendre makambo azolo bate mais alobelinga et puis après wana na 2008 ça ekosala plus ya presque ba 12 ans yango mais omoni ke makambo balobelaka biso lokola prophétie mingi ezalaka mpona lere wana te yango na moment oyo je salue tout le monde, je salue mon frère papa Vincent Masimango pe na famille Masimango na maman Sylvie Balengola Sylvie na kati na Suisse na tindeli batu nyonso oyo bana na quartier Ngwaka tala moto na bino azali kolobela bino na saluer la présence ya famille Ekombolo pe mon petit frère na kombo ya Patrick Ekombolo happy birthday na yo et nzambe apambola yo a fungola makambo na yo okende liboso pe nazali kotika la famille esale na maboko na nzambe pe na tiki ba mama ba papa o nyonso bazali ko soutenir ministère oyo awa na Londres de loin ou de près na saluer bino na kombo na Yesu Christo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Papa Riki Mpenge, Lydia Mpenge na France na tindeli bino bambote belé pe la communauté congolaise o bazali na Congo pe awa tika ete bozo bambote na bino to komi bongo next week ba surprise ezali koya ya ebele. Glory be to God. Amen.